DKM Flash TV balali lala DKM Flash TV awa sona ozo otondi te komeka te na DKM, DKM Flash TV eh. Abonnez-vous massivement à DKM Flash TV bokozwa ba information ya bien oyo nyonso epesaka conseil bokuta yango na DKM Flash TV bosabone ebele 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 bo balingi bamona orgazi bomone kote mosusu te oyo batheatre oyo bagage oyo nini biloko nyonso bokuta yango na DKM Flash TV. DKM Flash TV, DKM Flash TV Masolo, DKM Flash TV, s'abonnez-vous, s'abonnez-vous massivement. Bandeko, boya botala, ba chaîne elengi, ba chaîne ya kitoko. Yo moto ovandi na Afrika, eh, Amerika, Europa, Océanie, bandeko na ngai soki tofongoli YouTube na biso, yo beta kaka DKM Flash TV. Cliquez, okomona masolo. Ba oyo olingaka ba musicien, okomona bango na kati. Ba oyo olingaka ba théâtre, okomona bango na kati. DKM TV masolo. Album oyo, album ezobeta, okomprendre après biso c'est bien affilé. Bana moto na pesi bango mbote, yango bana moto ba osengaka stade de martyr wana héritier wata. Bapesa ye stade de martyr. Oh, abeta ye moko. Abeta ngo ya ye moko ya sans featuring. Toujours annoncé date bientôt, tous les années événement de l'année, il y a ba vie na biso ya Wenge le 30 juin. Après biso peut robeta stade. Moke show biso to kosa te to trikaka te. Donc mi ange mi démon comprendre que non et na makambo nango et na mpepe nango. Depuis to kenda tikla na le roi de la forêt, CD na résidence, au mona ke papa apesi ko meka koswa et pas à moi na ye resti Watanabe. Dadi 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 asololi to monaki dadi vite fait pour to bengisi na présentation album to betango wapi to betango na showbiz à 100 $ les billets ba split et kala. Je crois que Poly Mayo jackpot na ba Jibi Mayo bazalaka na point. Baya pour événement wana je crois il est quand bien ba to ba mona ba image tant le roi de la forêt ya Ndoulé Père Azo akota loboko na sac apesa l'art et pas la pulga alobi succès héritier bandi sikoyo et pas na biso ba africain ba bantu so papa peso mbongo ils a déjà lopemba ya l'art omonaki makambo to ya kofungwama wana omonaki FZ 20 ya kobengisa biso to ya kobeta na Lubumbashi wana suka na concert na hypnose omonaki bato ya mbongo to ya Lubumbashi babima ba Stone Mukendi Fondation Mobas kenda déjà poto balonga déjà complexe ya mikili omonaki album epesa biso contrat États-Unis oyo la pulga yaka okende États-Unis malgré tozwaka na mbri na Belgique mais ba bana mai wana otangi a se retrouva na mikili na States quoi album oyo ebetisa biso Olympique Palace na Brazzaville c'était à 50 000 francs CFA équivalent à 100 $. Ba président Papson bazalaka wana ba sœur nanga ba ami parfumeur madame Lina Chiswaka que je salue ba sœur nanga ba Monti Kambi Monti Air bazalaka na ndula ne lekaka bien album oyo ebetisa biso Palais des Congrès na Abidjan ebetisa biso Palais de la Culture na Abidjan emema biso Afrique du Sud 2 fois ebetisa biso 2 fois Atlantico ngam na ya pe na idéologie ya ba direct répétition en direct ngam na ya nango Eloko wana bato bama wela, on m'a trop, comme ma débat, au biso nde baso banda Tozonga ba kaka direct. 7 ans, 7 ans avant. Tolandela, landela. Surtout landeli 7 ans Obi avant. ba archive. On comprend que Français dit ba mutaya na programme à répétition na Facebook, o ko tcha ba répétition en direct, ngam na ya na idéologie wana. La pulga eza na la famille quoi. Yango zo comprendre no la team wata, toza toujours soudé, toza bomoko. Malgré bato basala ba campagne neti kaka baboma image ya la pulga mais la pulga ngo omonaka bato to balongwaka bayaka kaka kozonga. Est-ce que yo ndima eke ba Jires nde bakenda kosala orchestre na bango wana so new style na ba ambulance? Bazali bato mo ba voyager, bazali bato mo banga bake poto te banga bazwa 12 ans makasi. Eh, wata. Mais la pulga n'a pas ce cœur là. L'union fait la force, cohésion wana ya biso na bana mai yango moto esala Lelo force na quoi. monaki Soki ke Paris Bercy azongi. Ah, Bercy mwana mai mpona nga kotuko akozonga te, a Mpona ye évoluer. azonga te. Akozonga te mpona Mpona nga. ozokanga Et puis te, eza mpona vie. ozokanga conseil. Eza vie nazopesa ye ba conseil. Ah, ah, Omoni orchestre nde tozobose boye. G eza déjà bien, ambulance aza wana, Chando aza wana, bagradel baza, baplata baza wana, bazaza baza wana. Touti obeta mi-ange mi-démon, dadi dadi, meilleur générique à 2020 2021. Toyobeta woso mwana mai Bercy mwana tosolola ne bien. Donc mpo na nga suwe eza la puluka atikaka osature ndenge toza boye. Oh. Makambo ekende bien. Bienvenue à vous, très chers fidèles abonnés, très chers fidèles internautes, hein, vous qui êtes toujours connectés, branchés sur votre chaîne DKM Flash TV, la chaîne de l'épanouissement, une chaîne YouTube pas comme les autres. Hein. Là, nous voyons notre boss à partir des États-Unis, les boss David Kanyama, les boss David Kanyama, C'est Motema, bon. Maman Mimi Kinda, hein, Nakata States, quoi. Bon, basimbela biso DKM. Na boss intel allemand, na moni bongo Dutch Noir, Royaume Mankasia, Dutch Noir, Royaume Mankasia. Na une fois allemand, hein, topesi wa mbote belé. Na États-Unis toujours, na boss intel mon petit frère propre, Chris Kalala, Chris Kalala, un Américain pas comme les autres. Hein. Topesi bino ba mbote belé, Trésor Lumbu pe na States. Topesi yo ba mbote belé. Aujourd'hui, j'ai le réel plaisir kozala bongo na Molobeli, hein, Molobeli orchestre oyo bazobenga yango orchestre eza na succès. Orchestre oyo eza na succès. Boyebi ke tozalaki na bango na Angola awa, ba beti beti ba concert tout ça. Ba kepe ba braza, mais ba otika Angola te. Tozala na bango kaka na Luanda awa. Tote kozala na ye mo leader semaine oyo toleka. Mais les représentants valables ya la team Wata, tobengaki les marketeurs intelligents, hein, Francis Dibaya. Tozana ye, torataki l'autre fois, toannonçaka, mais cette fois-ci, tozwi ye mpenza, c'est avec lui nous allons développer tout le bilan tout le contrôle. Donc, toyebi te, je crois merveille mise na nsima caméra, hein, topesi yo merci, sa biso bolamu, fongoli biso champ. Bonjour, bon dia, boa tarde, et dépend de la herbe de Rwanda biso, les marketeurs intelligents. Ouais, Francis donc bon dia na boa tarde, bonne nuit, na batutu ba otala biso. L'autre fois toyaki mpona double Atlantico, événement de l'année oyo touta kobeta, tozalaki un peu mwa likolo likolo, mosala elekaki trop, yango omoni ke Tobengani, bengani, tobengani, mais- bengani, mais parce que ezalaki mosala. Et là sikoyo vraiment naza posé par rapport ya matanga, toutaki koperdre moko ya bapilier ya team Wata na ndenge ya Angola. Bijou Parmi Selemani. bato batya maboko na bango, la main dans la pâte pour que lelo team Wata Ekanga mpenza yango. evanda quoi. Moi-même j'étais témoin na vanda wa une année et demie, omonaki na assistant na babarbecue, na assistant na basoirée, Bijou Selemani azalaki wana, azalaki kotya loboko ne na poche. AMG, AMG aza kotya maboko na poche pour que baorganisation nyonso eleka bien. Et puis aza moto oyo bato to bana témoignage na ye ya bien quoi. Donc la dona nazala na souvenir moko seri na ozonga Kin, ayebisanga noko avozonga, il faut leka ozwa babasket ya mwana, mwana azongela classe quoi. C'est une personne de bien oyo touti perdre. Je crois que Arnaud Cellulaire ayebi, les formateurs des boss Nikonkai ayebi vraiment quoi. Tokundaki déjà mowei, je crois la Pulga autaki France, aya akiti a organisé matanga, il y avait pas de cotisation, l'artiste a tout fait. Donc tolelaki Bijou Selemani, tozongaki Kin vite fait par Mbanza Congo, toleki par Mbanza Congo, tomoni administrateur Angelos oyo aza fanatique ya la Pulga depuis Wenge Musica Maison Mère, tomonaki vite fait, puis tokotaki Kinshasa juste pour 48 heures. Après toya kozonga subo jeudi mpona kokunda ser na biso. Je crois que bato bamona na baimage degré tolelaki ya biso ndeko Bijou Selemani, que son âme repose en paix quoi. Donc à tout seigneur tout honneur, napesi déjà ba bon séjour na ye moko El Diablo la Pulga depuis Kisasa azolanda biso, et puis sans oublier bana tu ya team Wata na monde entier, bao baza vraiment branché pour bayeba basango ya tour de contrôle Héritier Watanabe, son excellence quoi, voilà. Mais bah, Héritier alingi Angola trop, hein, tout le monde a dit, docteur Bipé à son âme Bijou Selemani, quand ndenge Francis Dibaya lobi do azalaki moko mpenza ya bato bakongela Wata na ndenge Angola quoi, te kotika biso en tout cas totikaki na cimetière ya Benfica, que son âme repose toujours en paix. Mais Héritier Watanabe ye abimi nzela Mbanza Kongo Lufu, apparemment masolo moko eza kuna nde tikaka bana Lufu mpe balinga bayeba, est-ce que bamemela bango Wata na Lufu to bamemela bango Wata na Mbanza Kongo? Yo oza molobeli, ozalaki wana mpe président osala biso badirect olandaki. Ouais. Mais quand on flasher biso, est-ce qu'il y a quelque chose qui se prépare ou comment? Normalement, la Pulga akitaki awa ezalaka jeudi, jour ayaki, Programme ezalaki ke tokokunda sœur na biso Bijou Selemani samedi. Ntango la Pulga ye bavandi na famille basololi, nde baye kotya programme ya baye kochanger programme ya jeudi. Et la Pulga comme étant moto oyo aza na baprogramme ebele, azalaki na barendez-vous moko na Kino wana vite fait. Et puis lundi tellement avion ezalaka te, nde ayebisaki nga Dibaya tokota na car, tokota nzela Mbanza Congo mpo toganye temps, au lieu tozela soki jeudi tag eyaka jeudi samedi elia biso temps. Yango tocubaki yango par Mbanza Congo na Paulo dos Santos le guerrier, moto amemaki biso ti Lufu. Balvege la Pulga bazalaki wana, mwana mayele na pointe. Donc tozalaki wana ti tokiti Lufu. Na ngambo ya Lufu, Hervé Katangala na inspecteur Steve Mono, inspecteur Steve Mono bakataki na ndenge ya Ngola, baye basali baformalité, puis tobimaki Lufu vite fait. Un grand merci na les amis de Wata ya Lufu. Nazomona bongo Chesco na bapetite na biso baconsolate baza wana, bayambaki biso. Tolekaki vite fait na Reobot po tomelaka mwa jus vite fait, artiste a se refroidir po tocontinue nzela. Yango tokotaki mpe nzela, tokotaki Kinshasa vite fait. Donc eza kaka na masolo wana quoi. Lufu déjà tobeta, tobeta déjà Lufu avec Simon Tekalava. Mais Lufu mikolo nazongi wana, Lufu eza so ya mabele ya jaune te oyo toyebaki kala ke non. Lufu vraiment comprendre ke non, babâtiment ya Ofida, babâtiment ya DGM eza wana, ke non, Lufu eza so Lufu akala te. Bacondition bareobot ebeti suka na espace wana. Lufu mpena g ekoli quoi. Donc baproducteur soki baza wana, batie maboko na bango, baye basololi les boss Kennedy, les boss Kennedy, nayebi ke soki basololi, batie bapaquet en jeu, tokoya po tobetela bango. Mais beaucoup, voilà. de gens, beaucoup de gens se demandent pourquoi Francis Dibaya atikali na Luanda. Bato babi Francis Dibaya akimi, akimi na Angola. Te, eso Angola no, eso Angola no, eso Kiokwe. Petit ya bamillionnaire Adolphe Mute Bachila Mwina. Donc Le jamais diamant okima l'appelle na maître. Angola. Petit ya ba Jacques Chiki, ya point d'interrogation. Petit ya ba Selema Nzombi. Donc nga naza na nga angolais, naza na nga angolais. Nga naza Kioko, eso du Lunda Nord, du Kaungula. Soko ye tobeti no kichoko na dada. Mobimba. Mobimba. Donc nayebi ke bana monde entier bayebi Donc, quoi. tikali kaka boulot. Natikali par rapport mokonzi ya mboka azongaki, aozela confirmation mo lelo. Ayebisi nga Francis Dibaya, masolo mo eza awa, big deal mo eza awa, yo tikala nanu. So lundi le sénateur a confirmé nga ke nazoya, nakozonga so par Mbanza Congo vite fait. Soki confirmation yango epesi mwa genre comme ça, nakoconfirme yo pour que ozonga Kinshasa quoi. Naza mpona mission de service, naozilaka consigne ya mokonzi ya mboka. Oyo mboka na nga nakotikala te. Babilo Oh, ça c'est ma deuxième ville. Bon. Ma deuxième ville quoi. Bafani lobi na Kini bazangaki oyo aya na concert obetaki lobi pa Roger Ngandu. Nayebi te banews ya concert eleki. Banews, biso toza déjà orchestre monene. Francis Dibaya, nazala nazala te, mosala ekosalema. Bon, Tom sala. Pelendi, bagael Shuga baza wana, leader américain vient Jora Baza wana. baza wana. Je crois que bato bakoti na Francis Dibaya officiel, baomona relator ya babulo to esalema na Ezalaki te, Kini quoi. mais nyonso toujours chez Francis Dibaya officiel. Voilà. Bon, Je bon, crois que Dielema Charan Nzambe aolanda biso, ayebi ke biso tozalaka toujours à la page. Nasala une année et demi awa, ocomprendre ke naza kosala toujours na ndenge ya mosika, na ndenge ya network quoi. Parce que lelo, il faut qu'on se le dise que je suis le premier porte-parole oyo ya na idéologie ya réseaux sociaux. Journaliste porte-parole okozalaka émission epa Mami Lela to Fifi Siwa to Tony Nkoko te. Il faut recréer g parce que actualité ezalaka du jour au jour. Internet, actualité eza du lundi au dimanche, 24 heures sur 24. Nde na ye na idéologie ke no porte-parole, il faut ozala na page officielle, il faut ozala na page Instagram. Lelo toyi na système ya sika ya promotion na bastory ya bawhatsapp, bastory ya bainstagram, bastory ya bafacebook quoi. Lelo ekomi soki Bonaki ala beka arate libanga na ye, moninga ya Georges Kikani, double nationalité, double passeport, soki arate libanga, omona Francis Dibaya atindelanga libanga na nga na ndenge nga statut. Lelo ekóma eno libanga no mpo poste yango na statut ngam na ye nango na network quoi. Naya mpe na mwa innovation par rapport mpe nde namona bandeko baza liboso na nga, basankara de Kunta baya na gréco romaine, baroger Ngandu baya na idéologie ya cravate français, bavie na nga mosaka baya na idéologie ya masese. Nga mpe ngai na se démarquer nde naya na idéologie ya network. Omonaka lelo network vraiment. Nazo se retrouver malgré mopepe internet eyo comprendre no Francis Dibaya toza wana quoi. Voilà. Mais ce que bato ebele bamituna ntango Francis Dibaya bande boye oyo biso baoyo toyeba Francis Dibaya yaka motu moko boye très calme, baline mpena baroger Ngandu osentir ke porte parole moko boye calme, français mpe ezali motu ezali baserie mpe donc motu oyo makolanda baline baroger Ngandu. Mais nayebi te d'où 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 est venu l'idée oyo ya ba omosala so badirect trop bapage na Facebook. Nayebi te, est ce que koto ozotravaille nde bakotisi eloko wana ou soit ya quelqu'un oyo apesaka mwa idée wana na ndenge akulisi ke Francis Dibaya à partir ya lelo luka ozala mwa boye mpo différence ezala? Biso toa déjà bavisionnaire nde toa na 2022 boye, il faut kopréparer déjà makambo ekoya peut-être na 2025 to 2030. Donc Yann Mambo, que je salue, l'ours blanc, ye moto apesanga mpena idéologie abi Dibaya, yo faut se démarquer na baporte parole misusu, il faut ozalaka kende olekaka TV, mais kuto mpe na ozocommuniquer wana page no Instagram, oza na page no Facebook, malgré bauti opirate nga page Instagram ya 112 000 abonnés. Heureusement nazala na déjà na ba deuxième page na nga nde na ye activé deuxième page, bauti ofrappe nga page na nga ya 112 000 abonnés. Donc bato base désabonné kuna, balanda nga sikoyo na Francis Dibaya officiel 001. Donc différence yango Donc wana 00 001, parce que wana ezalaki 01, nakomi sikoyo na 001. Et puis il faut botala mpena yano page oyo eza na baactualité ya sika. Heure nyonso. Donc page wana, bamaître moko ya banigérien bafrappa ye ngango, bakomoposte bakar bamambo bapale, donc baolia On est encore plus bato haut, yango, tolamusa on bato yango, tolamusa mpena bato. Francis Dibaya na moto ya musique, nasalaka kopa bapale te, nasalaka kopa bakar te quoi. Donc yango omonaka no idéologie ya network. Donc, Yann Mambo. Malgré lelo mopepa bainternet eya, omonaka toza toujours wana, tobeta TV, tobeta mpe internet, tozocombine les deux à la fois, toujours s'en sortir quoi. Voilà. Maintenant, la question qu'on s'est posée l'autre fois avec l'ingénieur Bravo, hein, Trino Bravo, tu Mbote, est-ce que l'histoire de page oyo Francis Dibaya, tout le monde a actualité, nous sommes au 10 000 vues, 11 000 vues, est-ce que Francis Dibaya a gagné na masolo ba page ou comment? Parce que bato mosusu, biso toyebi kaka ke chaîne YouTube esala masolo. Est ce que na bapage wana ozo gagner quelque chose ou ozosala yango kaka mpona boulot? Vi na nga Kenneth Ngoma, Kenneth Goma, moninga Xavier Lopez Dizamboka, tuna nga mpe même question. Namekani mpe kosolola na bato bazala na mikili, mais bayebisaka nga vérité te, bayebisaka nga vérité te. Mais nga mo nalingaka jour la pour apesa biso chance tokende bafrance, tokita sur terrain, tocheke nano, parce que nga soki page na nga na bi nakoma ozwela yango chicon, nakotisa mama na Oza déjà chicon. bambongo mo Nayebi ke batami mbongo na déjà. nga mo boye ebatama quelque part. Jour nakokota Yo moko mikili wana vraiment olandeli yango. Nakokende mpena, namoni bato ya Facebook wana bayebisi nga batactique de jeu, parce que bandeko na biso basala mosala na solola déjà na ba 3 4 personnes na baexplika nga vérité te. Omona neti kaka eza na mwa vérité caché Bazobomba. moko eza wana quoi. Po balembisa. Po balembisanga nga plus eza naosala yango pour ke epesa sous la force. Lelo baartiste ebele bakoma finance bapage, omona no bafinansaka balamama, bafinansaka bale news des stars pour ke batiaka bango, batiaka bango. Biso tokolesa musique te, ocomprendre. Francis Dibaya officiel naza wana, Spiritas eza wana, page ya ye moko boss Héritier Wata eza wana, tozopesa makambo. Biso tokolesa musique te. Donc lelo ocomprendre ke ngam na ya mpe na idéologie ya badirect, répétition en direct, ngam na ya nango. Eloko wana bato bama owela oma trop ekoma madeba o biso nde bato Tozongaka 7 ans, 7 ans avant. Tolandela landela. Surtout landeli 7 ans Oki avant. baarchive. Ocomprendre que Francis Dibaya moto aya na programme ya répétition na Facebook, oyo kotia barépétition en direct, ngam na ye na idéologie wana. Tozalaka il faut tozela zambazamba na yo te. Zambazamba ezalaki sikoyo na idéologie ya Ya, butu. TV, Biso sikoyo toye nango na tout ça. ndenge ya internet quoi, na ndenge ya internet. Ocomprendre que no rep ekoma en direct, concert en direct, mo faut oposte baprogramme na Facebook, na Instagram quoi. Ngam na ye na idéologie wana na baporte parole tangelanga motu na ngai. Te, eza bongo mpena wana yango boyo eza te quoi. Masolo ya musique oyo ebika ekendaka ya bongo Si, banini si. tout ça. Tolobela mpe otali bongo mi ange mi démon, tomoni osimbi mpenza badisque na L'album maboko, des donc, albums quoi. Toyebi te, est ce que album oyo epesi mpenza makambo mpo tomona batourne meke mpe kosala biso dans mwa évaluation, même si batourne na esili te, album oyo déjà ememi biso, ememi la team Wata wapi na wapi? Album oyo, avant toya nano wana, omonaka tolancela bango carrière d'honneur retirada, carrière d'honneur retirada. Album oyo emema biso Olympia de Paris, malgré tobeta te, mais team Wata ekenda poto na 2017. Akota mpe kuna sale déjà, babalance esalema. Bamishka, bakim solo, bapadache, bamanzeku, bakoba. Bacédric Mungu. Bacédric Bongo, balise. Bashakira, bajulia bakenda déjà poto, balonga déjà complexe ya mikili. Omonaki album oyo epesa biso contrat États-Unis, oyo la pulga yaka kokende États-Unis, malgré tozwaka na mbri na Belgique, mais bana mai wana otangi ase retrouva na mikili, na States quoi. Album oyo ebetisa biso Olympique Palace na Brazzaville, c'était à 50 000 francs CFA, équivalent 100 $. Baprésident Papson bazalaka wana, basere na nga, baami parfumeur madame Lina Chiswaka que je sali, basere na nga, bamonti kambi, monti air, bazalaka na ndulu wana. Elekaka bien. Album oyo ebetisa biso Palais des Congrès na Abidjan, ebetisa biso Palais de la Culture na Abidjan, emema biso Afrique du Sud deux fois, ebetisa biso deux fois Atlantico, ebetisa biso na banzaji. Namoni bongo bavie na nga, bashaka Dorudinga oyo napesi mbote, babienvenu mokeni Zapolo, babetisa biso na Lunda. Album oyo epesa biso makambo ebele, bandula ebele na bakini. Et puis toye, toyeli bango sikoyo Mi-ange Mi-démon. Album oyo eza mabe trop. Album oyo tozwi 4 ans mpona kotravaille yango. L'artiste était dans des avions, baparis, mo balubumbashi na ba DJ Spilulu mpona koréaliser yango, ya mo bacôte d'Ivoire. Azwi vraiment temps ya kotravaille yango. Ebimaki le 18 décembre 2020, elongo na baalbum mosusu ebele. Je crois que Ricardo Maindu le capable azalaka trop branché, bameli ya Dembo bacontredire nga te. Ntango tolansaki le 18 décembre, bato ebele bakotaki album oyo doute: ah, Héritier eske akobeta? Abimisi le 18 décembre na balautre, asini arrêt de mort na ye. Toyebisa ye bango, biso ezalaka levire, biso ezalaka bacourte joie te. Je crois que lelo, une année et 4 mois, so oke na bamaria, oke na bakimbuta, oke na banyangwe, oke na baflambeau, okoti bamatonge, obimi bakapela, oye na balemba na bacheche wana, ocomprendre ke yango nde moto ezobeta bana moto. Parce que lelo tokoma oyeba hit parade, il faut bana moto babeto na kini. Bamasa na ngai bawewa, napesi bango mbote. Tricage te. Après biso bato balobaki, ntango tozali na confinement, babiono te, bazokosela parce que confinement, baboite eza kosala te, babar ezalaki kokangama, bato ebele baza kodiembela na confinement. Ntango baye kodéconfine, bafle, fo moto ebeta yo. Album oyo, baalbum ezobeta, okocomprendre. Après biso c'est bina file bana moto, napesi bango mbote. Yango bana moto baosengaka Stade de Martyr wana, Héritier Wata bapesa ye Stade de Martyr, abeta yango ya ye moko, ya sans featuring. Toujours annoncé date bientôt. Tozela na événement de l'année ya bavie na biso ya Wenge eleka le 30 juin. Après biso mpe tokobeta stade jour moko ya sans featuring. Te, ntango toannonsaki yango na Fikine, touta kobuka Fikine wana, tokomboli Fikine, toke na clé le 19 décembre 2021. Okocomprendre no Mi-ange Mi-démon eza na baeffet nango. Tobeti Fikine, drone emate, bandeli te suka Fikine na biso, image eza na YouTube. So obeti na bamboa, basala sécurité, porte ezalaki fermé du début à la fin. Je crois baimage eza mokesho. Biso tokosala te, totrikaka te. Donc Mi-ange Mi-démon, ocomprendre ke no eye na makambo nango, eye na mopepe nango. Depuis tokenda kotikela na le roi de la forêt CD na résidence, omonake papa apesi meka koswa epai ya mwana na ye Héritier Watanabe. Dadi, dadi, dadi asololi. Tomonaki dadi vite fait, puis toyaki kobengisi na présentation album. Tobeta yango wapi? Tobeta yango na Showbase à 100 $ les billets, basplit ekala. Je crois que Poli Mayo, Jackpot na bajibi mayo bazalaka na pointe, basere na nga Ornela Kalombo, boss lady, bazalaka wana. Bato bauta ba États-Unis, ba Yves Bakumei baya, bavie na nga ba JR Kuba bauta ba Atlanta baya concert wana. Split eboya kosala. Un grand merci mpe na bana Angola, basido le guide Mamoet bayaka wana, bavie na nga Mandela Weston, impresario ya mare na biso Nadine Kilama, na barade Weston bauta mpe na Angola baya. Donc bakita quartier général eya, ba Jean-Jacques Bazola, baglodi Gautier, bafania Lopez Bukasa, bashela Riana, baamisi Wata, bachimanga Félix Chimanga mpena bauta Angola baya, baya mpona événement wana. Je crois eleka bien, bato bamona baimage. Ntango le roi de la forêt ya ndule, Père azwa akotisa loboko na sac, apesa l'art epa la Pulga. Alobi succès héritier bandi sikoyo epa na biso baafricain babantu, soki papa apesi yo mbongo eza déjà lopemba ya l'art. Omonaki makambo to ya kofungwama wana, omonaki FZ 20 yaki kobengisa biso, toya kobeta na Lubumbashi wana, suka na concert na hypnose. Omonaki bato ya mbongo to ya Lubumbashi babima, bastone Mokendi, Fondation Mobas baya ndule wana, batrésor Liolo le boucantier bazalaka na ndule, bapatrick Baraka Rivonia baya na ndule, bapesa makambo. Tobeta wana, tobeta na Lubumbashi, je crois trois productions. Tobeta na Villa Kilimanjaro et puis toya kobeta susu na bosani esika place tobetaka troisième concert. Donc baconcert ebele. Maintenant bato bazomituna: alors qu'est ce qui bloque mpona baclip mosusu esalema? Lelo tomona Gombela Gombe ezobeta mpenza partout, mais Gombela Gombe sans clip, mais ezobeta, bato baokama uta eloko wana sans clip elekaka te fe te, mais Gombela Ebeti premier clip, premier clip, premier audio ebeta plus d'1 million sans clip. Gombela Gombe. Balongue vie mpe ya millionnaire Adolphe Muteba Chilamwina, tosaleli yango clip awa. Nzembo ya Roi Manitou mpe tosalaki yango déjà clip bakote ya Afrique du Sud. Kala te bazwa baclip. Nzembo ya Lemvoando de la République, tete ndai, fo babula ngo na Bazanzibar, badifférence eza wana. Na réalisation baclip. Toza na baréalisation ya baclip, totikela ye bango na racker désolé la cayotte, générique mi-ange mi-démon. Et puis toya korenforcer susu générique parce que toza na 26 rumba, toyaki kaka na 3 générique na concert, tokobetaka 26 rumba te. Yango toya kotiela bango woso eza wana, bamema bassin bana bawata te, yaya baujane eza wana, batete ndai tudianga diangaka tudolare. Donc woso eza wana, bakonsome woso sans modération. Baclip toza kolancer yango malembe malembe. Tolobaki tokobimisa te. Je crois yo moko omoni baalbum ebimi, ça fait ba 2 mois ezobeta te. Nauti kini na biso, baalbum ezobeta te. Nga mo nazotambola na Lwanda, nazalaki na Kibokolo Club epai ya Serge Tata Kibokolo. Na playlist ba DJ Gloire bazobeta yango te, bazobeta bango te. Oh. Ba DJ Procureur bayebi, ba DJ Armand, ba DJ Ker 12 bayebi. Nazalaki na Tudi le Royal hier, ba DJ Jésus bazobeta bango te, bazobeta te. Okomprendre no bato ebele, baalbum ebimi mikolo toodunda yango. Soki obeti album, obeti banzembo mi-ange mi-démon ezomela. Tala kaka bavie bavalide, bavie bavalide. Donc eza temps Héritier Watanabe. Komi su dernier fils ya Wenge, toyebi ke dernier fils ya Wenge ezalaka Ferre, mais lobi tomonaki Héritier Watanabe akende kovisite po bavie na ye na hôtel Béatrice. Le phénomène, papa na ye abengi ye dernier fils. Mukulu Salvatore aconfirme bisisi. Tour de contrôle. Dernier fils, oui, tour de contrôle. Eza nango, eza nango la Pulga, la Pulga amuta vitesse, amuta high level. Je crois que Black Buddha Papoit acontredire nga te. La Pulga amuta vitesse mabuka na daya kala. Je crois lobi omonaki, c'était devant bato bazalaki wana, bavie na biso, batata Dominguez, ba Amadou Djabi. Mais c'est possible oyo ya réussir ya koréunir Wenge. La Pulga abetela ye baviene, je crois azalaki pa Fifi Siwa. Omonaki atikaki plateau na ye pour ke bayamba bagrand prêtre Tutu Kaluji na batiti na Capone. Donc bavie na biso ya Wenge, fallait kotia bango poids parce que campagne eza okema be neti kaka événement ne osimba te, parce que kala Wenge ezalaki synonyme ya séparation, synonyme ya kopanzana. Mais lelo Wenge ekomi mpe synonyme ya réunification, ya unité. Hier j'avais des larmes aux yeux, namoni bavie na biso Didier Masela, même plateau, bavie na biso Ntone, batata Dominguez. Natala baguerre wana, bafamille ekabwana, bafanatike. Esala orchestre oyo parce que lelo orchestre etikala na makambo ya badébat. Eza la timo wata orchestre bato baswanelaka, bafanatike babundelaka. Kala tomona kaka na Wenge BCBG, na Wenge Maison Mère, na dislocation wana. Donc coup de chapeau na bavie. Le 30 juin, la Pulga tokozala wana, tokosoutenir, tokosomba babillet. Bana team wata ya monde entier, boya le 30 juin na stade des Martyrs. Eza événement de l'année parce que sa Wenge, mais lelo tovandi nga na boye te, moke show. Wenge nde eza nzete, Wenge eza nzete, biso toyaka babranche quoi, voilà. Baza parmi bainvité oyo bon le 30 juin? Donc wana nayebi te, ça dépend sikoyo, wana nayebi nano te. Mais lobi tozalaki na Kinshasa wana na Kermesse Millennium. Un grand merci na bato to bayaki. Omonaki avocat par excellence, maître Paul Djonga, Azalaki wana na dynamique Paul Djunga mobimba, ba Sylvain BH, ba Guichel Chongo, les jeunes juristes bazalaki wana, délégation ya Mvoando de la République Tete Ndai, ba Desti Manga, ba Ngwabi Tendai les parrains, ba Patrick Kandolo, ba sœur nanga Il Tendai Mwambuyi, bautaki Paris bazalaki wana, eyindaki mabe na Gombe wana, ba consommer à 10 $ les billets parce que biso tobetaka concert oyo ba patron bayaka, concert oyo ezalaka no dollar ezobambama, champagne ezomelama, et puis tobetaka sans invitation. Double Atlantique, faut bolobela yango, les boss Junior Mawete, JM très mystique, ba Pablo Kini, Pablo Kini les déclarants, ba Nikon Kai, formateur des boss, bamata na Atlantique wana. Faut kolobela yango, eza événement. Double Atlantique wana ezala te. Yango na oloba les princes sur le pas du roi na idéologie ya badouble Zénith. Omonaki tobeti double Atlantique vendredi, dimanche quoi, nano etikala kozala te. Et puis tokobeta so Atlantique wana te, tokomobule siko, faut tobeta blanc na marginal bisika Rick Ross auta kobeta. Tokobeta so Atlantique te. Bomona ete le sénateur aye atie kiti, le sénateur Paulo Tudilo abi kiti oyo na kolongolaka yango jour moto akobeta 3 Atlantique quoi. Napesi bango te, le boss Pedro Banza na mosika aotala biso. Mais bafan, naza na petit frère na nga na parti ya King, Chris Lukanga, hein, le Phoenix LK, ouais. Mwana mama français, naza moko ya bafan na la team Wata. Est-ce lobi tuna no libaya, est-ce que tozela déjà mwana ya mi-ange mi-démon ou soit toza su na 5 ans, 2 ans? 5 ans su te, tokotika su 5 ans te. Gino, ça fait la double nationalité, aolanda biso depuis Jubek, batrésege mozala demi die, bayebi ke non, biso totika, tokotika su tan te, tokotika su tan te déjà. Bamoko moko sikoyo tomeka yango na bacoulisse pour éviter bacaméra, yo oyebi. Mais bazela album ezoya, prochain album ezoya, comprendre la puluga qui est la puluga, parce que la puluga bi tokota toko na potopoto, biso tu tokobaluka na potopoto. Donc bazela album ezoya, tokotika potopoto. Eza kaka no bato balukaka lar neti na balunda bakadi mpero. Je crois que directeur Juma Gauss Kebe, motema mare na biso Mado na Lukapa, Juma Gauss ayebi makambo. Bakadi mpero, ntango bakenda luka diama, bakenda na zazin, il faut kota bino baluka. Ba Alain Visor na kikolo, ntango bakenda koluka lar, batiaka mpena tenue de boulot mpona kokende luka lar. Il faut mpena potopoto kokota oyo atoki te, akolia te quoi. Donc tozobosele bango bazala patient, mais baconsommer na mi-ange mi-démon, bayoka l'alchimiste, badocteur des ignorants, badifférence, ba m ba RB, bayoka ndenge baolivier bayemba, bayoka ndenge ba Jack Love bapalola baseptana. Donc bazwa vraiment ntango oyoka mi-ange mi-démon. Mais sikoyo eloko mosusu yango wana, otangi komba Olivier, na se rappeler nango mosusu, babi Olivier, on dirait ao se retrouver te na la team. Bato bazelaki, badia mwena. Bazelaki, on dirait Olivier lokola bayaki nzela mona presse, bautaki bamopanzi wana epa vie na bango le roi de la forêt, bakati on dirait Olivier ozomaka na la team. Mais Olivier oza ndenge kokangama. Pour preuve, ntango tomona délégation ekendaki Espagne, Olivier azalaki na bino bato boyekolanda na Turquie. Olivier aza mpenza à l'aise te na la team. Yo ozalaka na bango aire nyonso, ozalaka mpenza na move. Message nini okopesa biso bato tozomona yango bongo? Olivier ayaki kozwa mwa retard par rapport ya voyage à Istanbul. Azalaki ye moko te, bazalaki na Cédric Mbongo, y compris Shakira, Shakira Mayokapa. Napesi bango bambote. Baya kozwa contretemps, bazalaka na liste wana. Donc omonaki bayaki kose rattraper 3 jours avant tozonga, bayaki na Istanbul wana. Un grand merci na bana Istanbul. Nano ezala te, toto dévierger Istanbul wana. Je crois que baimage ezali. Olivier auti ozala topesa écart oya basmoke, aza à l'aise. Olivier nde amelama misima na mikusa. Olivier ozalaka nde na makoka jour mosusu na ye okange boye, aocompter dollar po ye abomba mbongo mabe, po oyeba Olivier eza mpasi fort. Et puis ayebi mbata bavoyage tout tokendaka, babelelaka mpena Olivier. Olivier mpena na succès mabe. Olivier na ambulance barasta dinero bamesiki trop. Mais ce que bato babi la team wate ekotima mbutu mbutu, arrivé ya Kisinjora, leader américain. Kisinjora na kati ya la team Wata, bino boya bato oyo na badadi mola bozala wana, ntango omoni Kisinjora ye kaka boye mbala moko prise amemi ye mopanzi ya baespagne wana, esala nde nini? Parce que bato misusu balobi libaya akomi mwa lese. Kisinjora ye aosala mosala, libaya ose retrouve lisusu te. Toyebi te fonctionnement na move. Est ce que Kisinjora récupéra titre wana ya ya marketing ya move ou soit aza chef ya baprotocole to ya baporte-parole plutôt ou comment? Mais kape koexplike biso structure nde eza na mito na kati ya mouvement. Kisinjora na poste nini? Fiske ya la député ayebi makambo na osolola. Beto Kiala, Beto Kiala moninga ya Papi Sakata, bayebi batunanga mpe madiba ya nde nini. Donc mama na programme Espagne, liste ezalaki mwa limité, bakendaki 25 personnes. La Pulga atalaki sikoyo Espagne, Dadi Mola atikali, mokili ekoloba, public ekosolola, genre soki amemi Dadi Mola, Francis Dibaya atikali. La Pulga alingaki yango te, alobaki Dibaya babiloko oyo namemi yo, Mola atikali, to namemi Mola, yo otikali, yango moto efisiraka baorchestre. Nalingi na boma groupe na nga te, bino bozela, bavoyage eza ebele, bino fo na Mola fo mata nzela moko. Mais esala mpe Venjora bien, parce que Venjora nga acraqué, parce que ezalaki moke moke boye, poto ya Goma, o poto ya Bukavu, poto ya Afrique du Sud, o poto ya Abidjan, batielaki déjà point. Mais la Pulga, l'homme le plus compliqué du monde, ayaki kotiela siko virgule, non point, bakotiela na point te, so Nzambe na atie point. Venjora tozala na Espagne, azalaki na Belgique epa mare na biso Mireille Leka ya Apocalypse Chamasunda, auti ozala na Turquie, auti ozala na France. Omonaki lelo carnet d'adresse échangé, auti okutana na baboss sergent na Istanbul na biso amwa mwasi, parce que na boulot na biso bana basi mpena mpo basala boulot oyo tosalaka, il faut ozala na motema. Donc ce sont des bateaux à féliciter, bavient Jora. Venjora na la team Wata azali kaka nde toloba électron libre, azalaka lokola Sankara epa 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 de la forêt, ya bakaka porte parole te, mais azalaka ndenge amolobela wera. Venjora ye siko aza privé, parce que privé ya Wata. Aza na orchestre na ye ti, aza na orchestre na bamisie na badeblaison, na orchestre abeta ndule. Donc epa Wata aza atiaka maloba. Électron libre, azaka motu mo privé wana, eza branche ya La Pulga. Bino bola bino badadi Mola. Dadi Mola, petit na biso Bruce Nzomono. Bazomata. Donc voilà, donc cela n'empêche tosala boulot na biso bien, tovoyage, totazala na Brazzaville, tokendaki wana mpona de production elekaki bien, biso tozalaki wana parmi la délégation. Parce que balobi na bavoyage ya poto, ipare Wata so bamisie bakimaka te, sécurité bamaître elekaka trop, kokanga bango mpenza, kobotola bapasseport et consort. Yo ozalaka wana, nayebi te, même na Turquie so mpe bandaki kokanga bino kuna, bamaître susu ya mabele, tomonaki baimage, toyebi te est ce que ezali bongo to ndenge nini? Baaméricain, bapitbull agoyo bayebi misie mpo akimi, eza likambo ya conscience, eza likambo ya lisolo. Na Espagne bavenjoka baza kotambola bamanzeko. Bakende na stade ya Real. Voilà, bakenda kokanga bafoto. La Pulga azongai na Istanbul, omona La Pulga azongai, akendaki Paris, azongiki na ye, ozwa biso banoko batikali kuna, basali batravail, bamoni bakende boutique, bamoni ba Yvon Kayembe, bamoni ba Jancine Tadia, ba Jocelyn Lenga batikalaki. Eza likambo ya conscience. Eloko ekimisaka misia na poto eza na otala na na Kini mpo bamisia babotaka trop. Omona misie mosusu aza na 5 bana, sikoyo soki ozobeta na orchestre oyo makambo eza te, ntango oke poto osani onyamuka biso okomprendre non, avion ekoma na wewa. Tobetaka, touti na batour du Congo wana, tobeti Bagoma, Babukavu, Balubumbashi, Bakolwezi, toke baAfrique du Sud na mboka ya bamillionnaire Yannick Ekini ya Rombox, moninga batrezege mozala demidie. Totamboli tamboli, orchestre tobetaka na ville, baconcert tobetaka betaka, orchestre makambo eza mpo okima ti Mwata yo moko kaka quoi. Yo moko kaka. Et puis bamisie na biso, ce sont des vrais artistes oyo baza na carrière. Musicien oyo azota asala carrière akokima na poto te quoi. Donc, bato yango na basala- ofélicité basala bango bamakima pa. Donc bamisala ti Mwata sans complexe ya mikili. Babenga bango bamakima bamakima pa. pa. Oh. Bamiso bakima te, bakima C'est pa. terrible. Bakenda poto, bakima te, bamakima pa. Bo bango bakima so tobenga bango ndeni? Wana siko fo yango kombo Origine Elonga Osama. Malimo bango Kevin Chevalaka ebende. Malimo bango ezokende oyo tokomprendre yango te. La team Wata, orchestre oyo voyageaka, orchestre oyo ya na stabilité. Soki oye na Kini, okomprendre no bamusicien balonga ba 100 $. Soki oyo otali baanimateur, patron ambulance a responsable, oyo otali bachando nde bavivaka, asolola na bajunior Chizainga, bacédric Chizainga kijesali, omonaki basmoke basolola na badon Pablo Angelos G Vanda. Est ce que na la team salaire ezalaka? Salaire ezali, oui. Ba Salaire vacances ezali. na production. Salaire ezali. Touti obeta dernièrement na Brazzaville. Touti Brazzaville, tozongi lobi na yango, bato mpe bazali na résidence basigne. Ntango toutaki tourner Espagne, tobeti premier deux concert na Istanbul, bamise babenda mwa eloko na bango. Musicien aza mongamba te, musicien aza mongamba te. Biloko ezoboma musique yango wana. Musicien aza mongamba te, yango omoni bamisie ebele bakoma kokima. Donc musicien, malgré aza travailleur, mais epa la Pulga eza na la famille quoi. Yango ozo comprendre ino la team Wata toza toujours soudé, toza bomoko, malgré bato basala bacampagne neti kaka baboma image ya la Pulga. Mais la Pulga yango omonaka bato to balongwaka, bayaka kaka kozonga. Est ce que yo ndima eke bagires nde bakenda kosala orchestre na bango wana, so new style na baambulance, bazali bato mo bavoyage, bazali bato mo banga bake poto te, banga bazwa 12 ya makasi. Mais la Pulga n'a pas ce cœur là. L'union fait la force, cohésion wana ya biso na bana mai, yango moto esala force quoi. Bazonga stabilité makambo. Voilà, voilà, lui il n'est pas jaloux, il n'est pas keto et puis il n'est pas aigri, parce que eza na baleader mosusu mpena, oh, obetaka epane mais moko so opesi mokongo boye, c'est la tuerie, hein. Eh, mais la Pulga patron ezalaka non, bokouta mpe ndule boye, bokoti boîte, bozochile na ye, bozobeta na bakude, voilà. Yango toyoki ke Paris Bercy azongi. Ah, Bercy mwana mai, mpo na nga kutu akozonga te, aévolue, akozonga te mpo na nga. Et puis eza vie, eza vie, nazopesa ye baconseil. Omoni orchestre nde tozobose boye, g eza déjà bien, ambulance aza wana, Chando aza wana, bagradel baza, baplata baza wana, bazaza baza wana. Touti obeta mi-ange mi-démon, dadi dadi, meilleur générique à 2020 2021. Toyobeta woso mwana mai, Bercy mwana, tosolola ne bien. Donc mpo na nga suwe eza la Pulga atikaka osature ndenge toza boye, makambo ekende bien. Azonga te, bango bakenda bakenda. Te te, donc mwana mai atika biso tobose, atika, parce que nayebi Bercy ndenge azalaka. Soki ameki ozonga lelo, eluki créer tia so bana mai mosusu neti kaka, neti kaka, neti kaka la famille etikali la famille. Tosololaka, abetela la Pulga tour na palais, mais boulot eza boulot, faut oyeba korespecte boulot. Ezofutela palais, boulot ezopesa okwanga. Voilà, biso tolongwa bamboka oyo, tozonga Kinshasa par rapport toyebaki eno eza boulot, tata mama. Donc boulot, faut oyeba korespecte boulot. So ozorespecte boulot te, c'est que ya makambo misusu quoi. Là nous voilà. Déjà, hein, je crois que dernière question, Francis Liba, apparemment masolo oyo ndenge ezokende, Wata koto oyo na frère na ye Fabrigaz, même si bazokima kolobela yango, mais tolanda baconcert ya Wata oyo, Wata orchestre oyo. Orchestre oyo. Omona da bamisa baka propre lokola. Bamisa orchestre oyo ekenda poto, voilà. Ntango baoloba bongo, ata bazoboya kolobela masolo ya Wata na Fabrigaz, eyelakisa toujours ke y a un problème. Yango yango na ngambo ya Fabrigaz, balobi ke il paraît Wata azalaki motu abandaki ondire rando oyo ndeti kaka Wata akenda quelque part, amona bafuta Fabre, akatango tout ces consorts. Ah bon? Internet moto elobeli biso. Wana nini te elobi? Elobeli biso yango mpena. Donc bafan na ndenge ya Fabrigaz balobi il paraît Wata asala acte moko ya bongo na pala motu moko na ndenge ya poto, amona image ya Fabre, akata yango nde Fabre ayoka yango déjà, ecréaka daya mo eloko moko na motema. Parce que nayebi te ndenge alira mambo ezokende oyo, est ce que eza ma bien na ndenge tozosala musique? Il faut toujours mo barancune eza entre frères aussi longtemps la maison mère batikala oyo lelo te, bango mibale apparemment. Ah, wana nayebi te, makambo ya bainternet nango nasolola te, makambo namoni te. Mais par rapport à rancune oyo oyebi ke ezali? Rancune eza nango te, la Pulga sans rancune. So tokodiembela te, tokodiembela te rancune mpo tozorene. So tobetaka na bavile wana, tobetaka bandule yango mikolo. Soki otie otie totie baimage, eza orchestre oyo ebetaka, orchestre oyo ezala. So tobeta Béatrice Mwilu, mama Béatrice Soise, mama Mwilu, bamataka podium, bavambaka héros. Orchestre oyo makambo eza, orchestre oyo makambo eza. Je crois que les boss Mvwandulu Bonadio azalaki quelque part, abime mikolo Francis Dibaya namoni te, mikolo nga akomi mpena motala ti mwata. Les boss Mvwandulu Monadio très mis, toyebi ete ye moko aye abi Francis Dibaya nakomi motala ti mwata. Baboss Zitoli bo depuis Kafunfu, les boss Zitoli bo très mystique, très puissant. Ye alela Wata fort. Biso toyibaka bato te, bato bango moko esololeleli. Yo monaka te, l'autre fois tozali na bamillionnaire Junior Mawete na boîte. Bazobina, bazochile na la puluga, bazobaye champ, bazobaye shisha. Titika la star deux fois te. Voilà. Ba Ousmane Yakuza baza ba artiste ba évoluer na mboka oyo. Ba Wangler Yakuza bayebi. Wangler Yakuza bayebi la pulga, il est trop courtois. La pulga bato bayebi ete bamona neti kaka azala mwa genre, mais jour oapproche bosololi boye, yo moko okomi fan quoi. Nano namona te patron boye bazwi wapi toto ya tembe aomela quoi. Très, très nombreux des fois vos téléphones, vos ordinateurs, vos télévisions pour suivre votre émission, hein, balobi DKM Flash TV, votre chaîne YouTube, oyo epesaka bino bainformation kitoko avec Mokesho, hein, Mokesho. Nalukela bino Francis Libaya parce que toannonsaki ye mwa mingi, tobandaki kozwa ye te. Lelo mpenza tosololi na ye. Je crois bozwi mpenza bainformation ya makambo nyonso oyo bandaki kotuna biso quoi. Bosala bacommentaire, boloba kote nini makambo oyo bomoni ke bozwi mwa suite ya bien te. Francis Libaya akorépondre bino toujours, hein. Napesi bongo merci na Merveille Miezi la Gracieuse, hein, balobi mwasi moko tourne na Luanda, asimbaka caméra, simbaka caméra, simbaka ordinateur mpona montage, simbaka mpe micro mpona kopesela quoi. Balobi donc journaliste solo solo bien formé. Donc félicitations à toi ma. Vanik Mungu na Turquie et puis na Kin, hein, babi boss Darly Mungu le manager brésilien, boss Darly Mungu le manager brésilien na tête Congo toujours topesi yo mpe bambote ebele quoi. Na States Trésor Lumbu, Trésor Lumbu, Chris Kalala na États-Unis. En tout cas bozala wana toujours na DKM Flash TV, hein, bozwaka toujours ba news ndenge nini esengeli. Restez branchés, connectés sur votre chaîne DKM Flash TV. Balobi ya bien zali, bye bye.